Te, tozo retenir mambo ebele. Sindika tia Kabila moto pression na dernière minute awa te. So Kabila avandi mpenza boye, eh, oyebi nga nakota mpenza pouvoir na mpiakere mine ekóma na lara na pouvoir. Mais sindika soki oza na lara so abanda otya ye sikoyo pression, zwa idée. Ah, Sindika, paix à ton âme. Sindika a bougé le Congo na moment moko boye. Qui peut l'ignorer ici? Donc il faut tolela ye vraiment, tolela ye, parce que Lambert Mende akufi awa, toyoka bacommuniqué partout, mais Sindika akufi, mais na comprendre ni politicien moko te oyo tozoprésente condoléance te. Soki Boshab akufi awa, toyoka. Soki toyoki ono Néhémie akufi awa, tokoyoka bacommuniqué: "Nous, les ressortissants de, nous présentons nos sincères condoléances." Mais Sindika Dokolo akufi, nayoki ata politicien moko te abeti yango lisolo te. Vraiment, moi, ça me fait mal. Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous recevoir. Je tiens avant tout à vous remercier d'avoir porté votre choix sur cleboa.com. Grand merci à celui qui est derrière la caméra, Herman Emporio, garçon slim. Grand merci également à my lady boss Pichou Mangaya. Et je tiens à vous remercier de vous abonner, de commenter, partager. Vos commentaires, vos suggestions nous aident à se perfectionner. Voilà, mesdames et messieurs, je ne serai pas seule aujourd'hui. Je vais recevoir pour vous un acteur politique, Monsieur Paul Toussoua. C'est avec lui que nous allons dérouler cette émission. Bonjour, Monsieur Paul. Grand prêtre, mais umela, fo zalazalaka obi baaspect na yo na baaspect ya bato mosusu balobaki bango badanse yo oleki no bango. Nga na nga bien, Nzambe osala bikamwisi. Bien ke na Kinshasa ekomosala nga mpasi, le moment bapasteur basambela mpona sango malamu, basambela mpona biso, basambela mpona bapoliticien, basambela comment bapoliticien bazodrible biso mpo bakabola ndambo ya minembo wana ekende na Rwanda, mais baosambela te. Komi Kizamina na Walesa, oyo Kizamina alinga boma Walesa, donc ekomosalaka nde mpasi na motema. Mais nayebisi pasteur Kizamina, soki eza ya solo olingi osala yango, kosala yango te. Et puis senga Nzambe no bolimbisi, et puis senga Walesa bolimbisi, parce que Walesa, c'est un grand serviteur de Dieu. Soki omoni Walesa aleka na télévision, azoloba no Kizamina alingi asalanga boye, il faut faire attention, tokende boye te. Mais naosengaka no pasteur Kizamina, Jean Charles, ah, Jean nani, Jean Charles Kizamina Kibila kolutu, senga Walesa pardon, senga mpe bato mosusu pardon. Pasteur Walesa oyo mpe dose kolisa su image na ye te na baaudio wana, esa mpena bien. Makambo nini yango ekoma osalaka bapasteur babanda kowelela bango na bango? Ezalaki makambo ya mbongo? Te, Walesa déjà aza na mbongo ebele. Omoni, problème eza nini? Eza kola bapoliticien congolais ya nzala ba ebele ti moto akomi politicien lobilobi, ayeno asala bacanalisation ya Congo. Pourquoi? Parce que aza na nzala pa mpiaka. Ozwi général mo boye, bopesi ye pete ya général, aleka na formation moko te, akomi ne général. Après avoir kokóma général, oyebi soko nango na nsima ezani yombo basoko nango yango. Yango ozomona bapasteur ebele lokola badenelesi, bapasteur ebele ebele lokola Lisanga Bonganga, lobi akosala mpe église mpo aloba ne bien. C'est ça le mal. Mais dans tout ça, eza ki leadership nde bawela na Congo. Soki bamoni pasteur azoteya sango malamu malamu, soki azomona église na ekomi plein, bamocréer baproblème: aviolaki, abimaki, asalaki boye, asalaki boye, asalaki boye. Mais au moins ça fait, personnellement, le pasteur bakokóma na baniveau akofingana te, ezosala mpenza soni. Mais quand Denis Lessie nous a révélé beaucoup de choses oyo clique na bango ya bapasteur bandosala, c'est par là que j'ai compris que non, la plupart bapasteur congolais baa bafarceur, baza baescroc, bamiyibi, baa badétourner, baa bavioler. Frère Veza, que tu connais, il y a un serviteur de Dieu. Bon, permettez-moi pendant le serviteur de Dieu, il y a parmi bato wana bamibenga baserviteur de Dieu moko auti kosente petit momi moko boye te, auti mpe kodote, kobala ye, mais adivorce te. Imagine toi. Mais soki aye azobamba bato baveste boye, ouf jour wana na église moko boye, jo yango abamba bato baveste omi na telemi boye. Ah, pasteur wana azobamba veste, azokoya na soni kaka bia jo wana. Moto yango soki évêque, soki donc baévêque yango mpe bakombi ebele, Nzambe akojuge bango makasi koleka biso bapagano. Ngai nanga chrétien ana masumu na ngai, mais masumu na ngai eza dimension. Mais des fois nasambela koleka bapasteur mosusu, mais eux seront jugés plus que nous, c'est biblique. Et puis bango mo bateyaka biso yango. Sikoyo sort na bango eza nini? Fimbo ya bakanza na lifelo ekozala kutu moke. Voilà, merci beaucoup, Monsieur Paul Toussoua. Monsieur Paul Toussoua, tobeta. Non, napesi nano bato mbote. Merci beaucoup na bato to bafinga ngai na Cleboa, nasepelaka na bino makasi. Oyebi, ntango bozofinga ngai, bozopesanga makasi moko boye. Ntango bozofinga ngai, bozopesanga su mayele, donc nakota su labo mpona luka matière. Ntango bozofinga ngai, Nzambe abakisa su molimo na kati na ngai. Vraiment, je vous dis un grand merci, bato to bainsulta ngai, surtout na chaîne na ngai YouTube, Bakino Balobi TV. Vous m'insultez vraiment, nga mona vai na ndako boye, naotala boye, ah, Bafingi nga mpenza, donc esalanga mpenza bien. Merci beaucoup. Donc boza koapprendre nga makambo ebele, comment il faut na améliorer ndenge ya koloba na nga, ndenge ya kolata na ngai, ndenge ya boye, ndenge ya komela. Nga amelaka mai, ndenge ya kotambola, ndenge mpe ya kobwaka mabanga, bien que nazala na bato ya kobwaka mabanga te. Voilà, monsieur Paul Tosuwa. Osepeli? Tobeta. Osepeli, très bien. Voilà, tobeta lisolo ya sango ya liwa oyo ekomeli biso. Naloba Sindika Dokolo n'est plus, akufi liwa moko ya brusque. Eloni okoloba? Non, omoni, eza nzela ya motu nyonso, eza nzela ya motu nyonso, mais ekozala mpe motu na motu na mokili, ndenge motu na motu atambolaka, ezaka ye mo moto ayebi. Moi, je regrette fort ndenge ndeko na biso Sindika akufi. Ce n'est pas le moment mpo na nga akufa. Vraiment, ce n'est pas le moment. Nzambe azwi ye to. Pourquoi? Parce que parmi bato tobanda otie l'espoir ya bitumba politique to wana lelo na Congo, eza babango, parce que Sindika déjà aza un milliardaire, donc ana mbongo en danger, parce que nous avons aussi besoin ya motu moko aza na mbongo ebele, aza vrai Congolais, aye kokumbela mpe Congo. Soki otali bien histoire ya bato nyonso bakomi baprésident, soki otali système na bango ya dimia me basindika nde balonga nzala, bana balanga na bango ya nyama. Donc oya mpo ayiba te na motu ya Congo, mais akoya omoi mpo aservir Bacongolais. Mais Sindika, yo moto olobi. Donc me ngai nasepeli kaka kino nasepeli te. Vraiment, esali nga mpasi quand on m'a appris. D'ailleurs, nga nayoki yango ni na radio ni na nini te, mais on m'a appelé de quelqu'un ya extérieur ya mboka bino to so yo yebi kino nana akufi. Ah non, bon, comme nga na masa topartageaka vie moko, vraiment edérangeaki nga trop, edérangeaki nga vraiment trop, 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 trop. Moni na minute oyo bango nde bayeba tia mpena président Félix chaleur makasi. Bon, Fayulu ane na mbongo lokola Sindika te, na ndenge mabe te. Donc Sindika alekaki, alekaki Fayulu na la. Mais sikoyo soki totikali na bango, eza mwa mobulu, mama, ça vraiment mobulu, ça fait mal. Mpona ngai, nakosenga na président Félix, bon, acréer biso place moko tokolela Sindika, tie mpena matanga na espace moko boye, na bakashine, motu na kashine, toye kolela, esala bien. Mais est ce que na baaccord ya Genève azalaki? Te, nandimi te. Ayeba biloko wana, akota yango te. Amuta mbongo te, amoningano te. Sikoyo toplace ye parmi bahomme d'affaires to bahomme politique? Non, c'est un politicien. Azalaki un homme d'affaires, mais sikoyo aye komikotisa na politique, donc akufi comme politicien. Donc il faut tolela ye, vraiment tolela ye, mpo soki Lambert Mende akufi awa, toyoka bacommuniqué partout. Mais Sindika akufi, mais na comprendre ni politicien moko te oyo tozoprésente condoléance te. Soki Boshab akufi awa, tokoyoka. Soki toyoki ono Néhémie akufi awa, tokoyoka bacommuniqué: "Nous, les ressortissants de, nous présentons nos sincères condoléances." Mais Sindika Dokolo akufi, nayoki ata politicien moko te abeti yango lisolo te. Vraiment, moi, ça me fait mal, vraiment, ça me fait mal. Lutte nini oyo asala to likambo nini oyo? Est ce que yo yebi te kino Sindika te? Tozo retenir mambo ebele. Sindika tiaki Kabila moto, pression na dernière minute awa te. So Kabila avandi mpenza boye, oyebi nga nakota mpenza pouvoir na piakere mine, ekóma na lara na pouvoir. Mais Sindika soki oza na lara, so abandi otya ye sikoyo pression, zwa idée. Ah, Sindika, paix à ton âme. Sindika a bougé le Congo na moment moko boye, qui peut l'ignorer ici? Bato mosusu tokomomona: "Oh, nga, oh, moi je suis président député, oh, nga lisanga bonganga libuma monene ya pompe." Donc basindika wana, donc aosala bitumba, aa na lara na ye, ayebi kino nake kodéfendre intérêt ya petit peuple. Donc azalaki réserve de l'Éternel mpona Bacongolais. Mais ke avant, paix à ton âme. Mwasi na ye atoyoka lingala te, mais tiki ete Nzambe nayebi ke oyebi ke Eduardo Santos azalaka soliste na Congo. Donc paix à ton âme. Mais azalaki parmi bami ya chef de l'État, mais jusque là chef de l'État réaction. Chef de l'État nini? Ah, na Congo to na Kabila to na Tshisekedi, chef de l'État nini? Antoine Félix Tshisekedi. Ah ouais, faut loba l'actuel chef de l'État po abeta chef de l'État boye, abeta solo musée. Sindika ayeba musée te, okota zamba tuna siko mutuna. Azalaki parmi bami na ye, mais tomoni réaction ya chef de l'État te. Yo moto olobi, yo mona Félix tompo, yo monaki tompo, yo yebi mama abengi, ekota abengi dia mwasi na ye, akoza moto liboso abengi mwasi na ye. Donc wana bakope na bango. Mais moi, je parle comme un citoyen zaïrois. Donc présenter bacondoléance une fois de plus na babukilo na biso ya Angola. Mais obiki moi dossier mpenza mwa compliqué. Est-ce que vraiment Edouard to azalaka Congolais to azalaka Angolais? Mpo azalaka soliste na Congo na bani mombo. Sikoyo ake koma président kuna nde. Wana yo moto olobi. Oh. Eboyo omona yango te. Tenga nayebi te wana yo. Topresente bacondoléance soki Edouard mpe azalaka congolais, ake koma président kuna. Bon, ya nango Wenge to na biso na Afrique centrale, vraiment na présente bacondoléance ebele une fois de plus. Bacongolais na bacongolaise, tokanisa syndicat Dokolo esala bien makasi. Masolo ya badétournement ezocontinue. Lisusu. Omoni Joseph Olenga Nkoi Ah, ok. baconvoqué na cour ya cassation. Ye nde moto abandi mibenga soso Kabila ndeke. Mpona détournement ya 3 millions de dollars ya CNSA. Lelo oyo eza na biloko tozobaye lelo na Congo, yango oyo tozobangela président Tshisekedi. Yango oyo bokei accord, baconsultation wana. Nayoki ndeko nanga Kesa Bosembe alobaki, apesa explication moko ya bien. Alobi consultation wana bakei kokabola bokonzi te. Abi tata mokonzi ya mboka akokende otuna ye makanisi. Atuni Niclet: likanisi no eza nini mpo tokumbela Congo bien oyo, mpo tokumbela bien, likanisi no eza nini? Eza bien, mais suka na yango ezalaka toujours partage ya gâteau. Après partage ya gâteau, ekozala no tocréer structure moko boye ezanga motu na makolo, ezanga forme. Comprendre yango nde babiloko oyo basenisa oyo bacréaki yango oyo mpona kolite so mpona yango rôle yango ezalaka so bakangi politicien nde ya bimi. Et puis il y a des millions de dollars oyo ozokende badépense ya CNSA oyo eza koapporter eloko moko te na classe politique ni na vie ya petit peuple. Oyebi 3 millions yoka na mbongo, yoka na 3 millions. Basoda na baenseignant bazolela awa, mbongo eza te. Mama, 3 millions, oh Nzambe! Obomi syndicat. Tala bato oyo kozwa milimo Nzambe. Non, ça fait mal. 3 millions de dollars yo ozwi, soki eza ya solo, bakangaki ye, asali na kasho. Rôle ya CNSA ezala nini? Nga nayebi kasi babiloko noo na toloba yango oyo ndozomona bacréer dialogue o consultation, bacréer structure moko boye mpo baindividu mosusu base retrouver pour que bango baliaka mbongo oyo petit peuple. Ngai kaka toujours petit peuple, petit peuple azo se retrouver te. Et voilà la conséquence aujourd'hui. Mais si ça arrive que non, si réellement, si que non, 3 millions wana effectivement ye azwi yango, mais ça manque à gagner. Mais pour enseignant congolais, tokosilika te ndeni, baenseignant bakosilika te ndeni, le militaire, le policier, le médecin, bainfirmier bakosilika te ndeni? 3 millions ya bino bozwa, botala mituka climatisé. Congo eza ya bino te. E bobunga, tala bato oyo. Ye azwi 3 millions, seka yeba ye na ye te mpo kutu a badétournement ya ba 100 millions esalemaka. Non, non, yango nde omoni, mama, émission tozosala na yo oyo bombango. Chaque chose a son temps. Les gens qui ont volé avec Kabila, les gens qui ont détourné avec Kabila, ils vont répondre dans un moment opportun. Et c'est par là nde babenga Tshisekedi qui c'est un dictateur. Bien que la plupart des gens bazo croire na président Tshisekedi te, moi je sais, ces gens babenga su dictateur plus plus. Je sais pourquoi, parce que babandi kointerpeller bango. Ntango kointerpeller bino te, bakointerpeller bino na basi na bana na bino. Bino kasi mbongo mboka oyo ezaka bino nde fo bozwa la bino, bozala bien, bino bolata, bolia, bomela ndeni bobunga. E mama, président Félix, yo mpo ozowumisa mpona kokanga bamiyibi wana. Yango nde omoni bato mosusu, yango nde omoni bato mosusu, bakongoli mosusu bamoloba na ye: président Félix, onde eza cope na bino, onde eza kanga bango, barépondre, bazongisa mbongo ya l'État. Nani nani Kamerhe bokangi ye, donc bokangi Kamerhe politiquement. Il y a des gens qui détournent, qui volent, baza à l'aise. Les gens qui tuent, qui sont à l'aise. Boyebi banani ba bacommandité ya bitumba ya est, bazosekile na biso na Kinshasa, très à l'aise. Tokota na barestaurant, tokota na babis, bazotambola na bacortège, baza à l'aise. Non, deux poids deux mesures te. S'il faut konyata, il faut konyata bango, parce que ce qu'ils ont gagné, l'État congolais n'a pas. Donc l'État congolais est un piaka par rapport na bango baindividu. Les individus baa bamillionnaire, milliardaire, bana mbongo ebele, mais qu'est-ce ya l'État congolais? Bana mbongo ya futa enseignant te, bana mbongo ya futa soldat te, bana mbongo ya boye te, mbongo mbongo ya boye te. Mais mbongo oyo bango bayibaka, bango nde ba bapatron, mais Congo eya pauvre. C'est anormal. Dans quel État? Monsieur Paul Tolandi. Eza na ndeko moko atindeli nga video moko boye, excuse, eza na ndeko moko atindeli nga video moko na poto. Alobi maire moko ya ville moko, je crois sur 70 km na Paris, bon, je ne sais pas, atindi photo moko, alobi: tala joyo asali 6 ans comme maire de la ville, abandi kolakisa biso baréalisation na ye. Parce que na babokonzi toyoka 18 ans. Moto ye moko akomi milliardaire, millionnaire. Ok, otali basite, baferme, banini, tout oyo asala Kongo kutu zo awa tishengo crocodile amolia fufu elala nguma kutu amoli nguma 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 amolia na ye obwakeli bula fufu alie. Imaginez-vous, est-ce que ces gens aiment le Congo? Non. Faut tomona clair na président Félix, tojuge mpe mingi te, ye akotika sikoyo. Monsieur Paul Tolandi, prof Banza Malele alobi le président ne respecte ni la constitution ni les accords. Mama, pesa nanu Mbanza Malele wana aza ya parti politique po tokende bien. Aza prof. Prof ya parti politique, parce que bato ya FCC nde bango nde bazala na makanisi ya koloba biloko wana. Oyebi, na mboka na biso, excuse nga, des fois les mamans, bo excuse ngai, eloko naloba, bo excuse ngai, bo excuse ngai. Soki lelo oyo na mboka na biso, République démocratique du Congo, tozobeta lisolo ya constitution, oyebi, soki constitution na biso ezalaka mwana mwasi, moninga avandi boye, ye sikoyo constitution, napesa exemple, sikoyo bango bazo FCC ezolobaki non, président Félix a violé constitution. Nazomema bino na réflexion mo simple. Azongisi tilo sikoyo niveau FCC eviola constitution. Bon, bozwa sikoyo constitution eza mwana mwasi. Sikoyo zwa banda na Kabila ntina moto ya CFCC, bango nyonso baviola constitution. Sikoyo constitution ezala sikoyo mwana mwasi, est ce que mwasi wana mpenza nga aza so na valeur na monde? Napesi bino exemple mo simple. Soki constitution ezalaka mwana mwasi, FCC viola constitution na baformat nango nyonso, na ndenge litoi, ndenge monoko, ndenge liso, ndenge mbebu, ndenge nsima, ndenge liboso, ndenge manzaka, ndenge suki, FCC eviola constitution. Siko ezala siko mwana mwasi, alinga azala épave. C'est aujourd'hui on nous dit pas docteur Mukwege. Ah, Mukwege, mama ya mie wana, Mukwege nde alinga yeba nde nini yako soki Mende aviolaki ye kota litoi. Sikoyo abandi kotraite ndenge litoi ya Mende, ndenge aviolelaki ye. Sikoyo soki Boshab aviolaki ye kota lokolo, sikoyo il faut docteur Mukwege. Tozoloba, toseka, mais ces gens veulent nous embrouiller. Bakotika Félix calme te. Me nga na félicitera président Félix ndenge andimaka mariage ya bango mibale. Nga asepelaka. Omoni, na minute oyo nde tokomoyemba vérité ke bato réellement balingana bango, bacongolais te. Moni elingi nango yango oviole, viole, viole. Soki constitution ezala mwana na yo ya mwasi. Mais pourquoi? Zela na sisa, mama. Bazotangisa loi. Kasi baprof, mais je ne comprends pas, madame. Vous savez, c'est ce que je vous ai toujours dit na émission na bino, ke Joseph Kabila, c'est un malin, c'est un sage. Il y a des grands professeurs na niveau ya FCC bazofukamela Kabila lelo. Yango mpo ozala grand na monde eza te ozala professeur ya université te. Mpo ozala grand na monde eza kaka te ozala licencié, docteur, soki nani, soki nani te. Soki ata otanga ata toyeba okoma komona yo te, oa mayele, oa pose, sagesse etonda, okumbela batata. Tala ni Joseph Kabila, aza batitre académique bon ntango azala bokonzi. Mais tala bato bana yoka li, donc baza bastock ya badiplôme boye, bakomofukamela Kabila. Et ce sont eux nde bamemi na bakwaka ebele lelo. Boyela biso baviole, baviole, baviole. Ntango bino no viole mama constitution à l'époque na bino, bino boyebaki te. Yango nde Bible elobi na biso quelque part: kosala moninga mabe oyo olingi basala yo te. Yango nyonso tosala na mokili efutamaka kaka. Heureusement, Sindika Dokolo asalaka bolamu ebele ya mabe. Donc bolamu na bolamu, biso nyonso tokokumisa Sindika. Nali ata 1000 fois na ye te, tokutana kuta ata kokutana te, mais ye na masala na Thierry Kambundi ya Top Congo bakutana, balia, asunga mpe masala nga mwa quelque chose. Donc tu vois, donc oyo ezosala, donc ekomi kozongela bango. Nani boleli te, bokolela ntina lifwa bo. Voilà, monsieur Paul, vous avez entendu parler de My Gold. Oyebi, banque wana na mituna lelo, bana bana bayi nango biloko mosusu nazoloba. Mboka na biso, ah, tona libabe o nini vraiment? Comment faut-il banque ye obini bino mpe na bacongolais? Moi, je ne vous comprends pas. Bondima na bino makambo ondimaka. Tala lelo bameli bino yu, bozwi bikendakenda mbongo oyo bino bobomisa. Bolingi bokata, bosali na bino ata bilanga matembele pour ebotelo un petit rien, un petit rien. Je salue mon grand frère, bon, biologique te, avi na ngai, général Elvis. Général Elvis, a général, il vit sikoyo aza chômeur. Maintenant que je te parle, général Elvis Nawej, soki na Ndjili Brasserie, aza na baferme ebele, plateau de Bateke aza na baferme. Il vit de ça, de l'agriculture na élevage ya banyama. Le Congolais balingi bolinga facilité. So otie 1000 fois, okozwa 20 000 fois après une semaine. Omoni nde bameli bino mbongo. Nazongi so na l'État congolais. L'État congolais to banque centrale, comment bokondima banque moko boye, soki banque oyo ye alobi wana, baya koescroquer Bacongolais kaka boye? Bolobi mpe eloko te, toyoki déclaration na bino te. Oyo parquet esele, oui, comment parquet asele yo? Bino, bino bato bopesa ba autorisation ya bango kofonctionner, boloba eloko te. Sikoyo bambongo bato ekei. Mais mama, parquet akangi déjà oyo, kasi mbongo ndenge ezonga susu? Mbindo ezalaki ndeni botya makelele ti mbongo ezonga. Tata Félix, fungola miso na dossier oyo. Banani basima? Parce que Eliezer Ntambwe, Eliezer Ntambwe ayaki na lisolo oyo makambo abiaki, bazobundisa ye, bani babomelanga masa na ngai Eliezer Ntambwe. Bino bato bolanda biso, bazwa bamenace ya format nyonso, baboma ye parce que azongeli lisolo ya biaki. Totika bino te. Non, asi Congo eza na bino, bino bozwaka Sindika Dokolo, milliardaire, mais bakunda ata na 100 franc te. Michael Jackson, moto ya mbongo ebele, akufa, bakunda ata na 10 franc te. Eboka yo politicien congolais, déjà bandeko nona bamakango no bawawelela na akwa bino mpe bapoliticien congolais, bobotaka lokola ngulu. Okomi na bokonzi, obandi kobota, olingi oyo oboti, kolinga no bango te, olingi oboti, olingi oboti, zela bino na virage. Voilà, merci beaucoup, Monsieur Paul. Comme vraiment que je suis dans l'émission na biso. Remercier à tous nos abonnés de cleboa.com. Grand merci à Madame du cœur Annie Moussoulou pour la crème de crème. Popol Massamba, Kadramboka, je vous salue. Voilà, Monsieur Paul, comme vraiment que je suis dans l'émission. Boire bien, hein? Oui, on boira bien. Eh. Boire bien. Massa, boire vrai. Hein? Tu vois, on boire net JB Mpiana boire yo. Zéla libanga sikoyo ya JB Mpiana. Zongo na album oyo obima na 1860. Bimisa générique moko boye. Aboki 1000 personnes se retrouver te. Wana papa chéri, moto pamba, moto atianga mpo na 2020, na 2000, 2013, ntango nasali bulu eke. Moto asalelanga bulu eke nde asenga l'arti. So JB Mpiana asaleli mosala ofeli, asengi yo l'arti. Fo ozala motu. So tosuwa mpo asala ofeli. Bonga mpe fana bandoluka mpe bato abwaka na émission na. Pas de problème. Monsieur Paul, tu as déjà chuté. Oui, madame. Moi, Liloba. Oui, bon, oui, madame la journaliste. Non, je vous dis un grand merci. Ndenge boyi ko visiter nga, napesi bino tout coup de chapeau. Toza toujours na matanga ya ndeko na biso Sindika Dokolo. Vraiment un milliardaire akufi, bakunda ata na 100 francs te. Ete ya bino ba politicien 2000. On alobaka lelo oyo oye na Congo wana besoin zwa nyonso. Babanya mulenge balobi no, il faut eloba mama bazaiba, tosengi nationalité, bapesi bino, bomosenga lisusu o commune après commune ekoma. Donc bapygmée, bato babandaka Congo ti bakosenga bango mpe. Bon, biso mpe bato, nga mpe tribu na nga mpe ekosenga mpe, batribu nyonso tokotelema, nyonso tobandi kosenga, parce que bana molenge boya mwa groupe ya bapaya mo boye, ya baréfugié mo boye, soki ndenge nini. Donc eya focop. Donc tosengi bino, bino bandeko na biso ya bana molenge, tondimika bwa bandeko, parce que bandeko oyo ya makila te, bandeko mo na ndenge ya kozwa nationalité. Et puis bo respecter mpe constitution na bino. Ozwi mutuna. Mwana mboka Félix Tshisekedi azwi likanisi ya kokutana na Jean-Pierre Bemba, Fayulu, Moïse Katumbi. C'est que avenir ya FCC eza na problème. Makasi. Oh, FCC bana problème déjà makasi makasi, c'est petit même. E ngai oyebi FCC ekufa. FCC ti année prochaine disparaître, parce que FCC il faut ekufa. Mpo na nini nalobi FCC il faut ekufa? Parce que FCC eza na milimu mabe, bato ebele baa na kati, baa na mabulu na bango kaka ya mabe ya konuire mpo na intérêt ya peuple te. Cette fois-ci, Nzambe awalesa alobi, Nzambe ya Léopold Mutombo alobi, FCC faut ekufa, il faut disparaître pour que le Congo aille de l'avant. Po Tshisekedi a travaillé bien, il faut que bakasiki tout ya FCC wana bapanzana, oyo ake gauche, oyo ake boye, oyo ake boye, oyo ake boye. C'est simple. Soki makambo ebele tozoloba ya nini ya minembo oyo, bato wana mosusu semblerait bacomplice ya makambo wana, bazotia bango mpo bino, bino boloba, bino boloba, tozela bino bozwa minembo ngo. Soki bino bozwi minembo, baluba mpe baréclame mpe. Soki ozwa baluba bana 4 provinces, soki toza na centre ya Congo, torécupéré mpe. Yoka elengi nango. Donc Minembwe soki ebima mwa commune moko boye, eza kola commune ya commune nini eza moke na Kinshasa, okola commune ya Kinshasa. So Baluba sikoyo bazwi kota Tshangu, bazwi commune ya Nsele, bazwi Nsele, Maluku, Masina, Njili. Sikoyo Grand Kasai ezwi, toyezwa Grand Bandundu. Sikoyo tolingeli bango bulu. Cette fois-ci, j'ai dit merci na masa na ngai nani, Ale Bolojwa, alobi: "Papa, mbala oyo ekomi likambo ya mabele." So bopatipati, bato bauta Équateur makolo, bato bauta Loja makolo, bato bauta Congo Central makolo, bato bauta boye, tosangani biso nyonso, affrontement. Siko comme bino booprouve, bolaki biso ke boboma biso, bino boboma biso. Yo ya sénateur, obali nano Kinoise moko boye, obetibeti babord, boboti wana, aloba oyo nini? Constitution rwandaise elobi nini? Constitution ya Barwanda, ya Rwanda elobi nini? Okoki kozwa nyonso, okoki kozwa nyonso, okokóma nyonso, mais yebaka oza kaka Rwandais. Et surtout Barwandais nyonso babotama 1994, bino tout wana, donc de 1900 soki combien ntina 1994, bino tout wana Barwandais. Siko boexpliquer biso, bino boa banani na mboko na bajournaliste? Tokosima minduki, Minembwe ekozwa te, bino mpe bozwa eloko ti. J'ai dit et je vous remercie. Merci beaucoup, monsieur Paul. Mais bas'abonner na chaîne nanga YouTube, chaîne nanga YouTube Bakinois Balobi TV. Bos'abonner mpe, esala bien. Bakinois Balobi TV, bokuta baémission ebele tozosala, esa kitoko trop. Ya mibale, bokobenga mpona kofinga ngai, mpona koféliciter ngai, mpona koencourager ngai, kopesaka matière mosusu ya biso kointervenir na baémission ya chaîne ya YouTube ya monene lokola Cleboa. Bango ya Cleboa bana batianga Cleboa, mais naobima, naobima nanga kaka. Plus 243 80 87 49 762, plus 243 80 87 49 762, c'est mon numéro. Bokobenga nga tout moment ya WhatsApp. Merci beaucoup na bino tout. Une fois de plus, soki Yesu azongi te, avant Yesu ozonga, to wana bezo boma bato nyonso, tous les politiciens congolais oyo baza contre biso peuple. Toliaka te, tomelaka te, délestage na Congo. Nzambe, boma bango, boma bango, génération ya sika eya na Congo. Soki président Félix aza na likanisi ya malamu ya kosala, Nkolo o oh Jésus, soki président Félix aza na likanisi malamu ya kokumbela Congo, akokisa ata mila. Mais bato tu bagela kala, so bazocontinuer otie bakale, nom de Jésus. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes arrivés à la fin. Grand merci à Madame du Cœur, la crème de crème Annie Moussouloukou. Grand merci à le grand monsieur Freddy Vouvou depuis les États-Unis. Je vous maquille et je vous salue. Pourquoi pas à toi Yaidi Akimbe, merci. Sans oublier Popol Massamba Kadramboka, merci beaucoup. Et pourquoi pas à Madame Zabi, à Madame Zabi Bongbanga, en direct de France. Grand merci à celui qui était derrière la caméra, Herman Emporio, garçon slim. Grand merci à Lady Boss, Pichu Mongaya. Grand merci à Tonton Bandalom Invisible. Non, on va pas mbote. Vas-y, sens-toi à l'aise. Pichu Mongaya, olakanga trop, na mosenga na chaîne mo. Faut solaka mpe. Napesi mpe bof mbote. Bof masa komona na bof obwaka liboso wana, ye nde bof. Bof bapesi yo mbote. Oyo ya liboso to ya mibale to ya suka? Merci beaucoup. Azanga kombo. Merci mesdames et messieurs. Bon, bon, Nous sommes arrivés à la fin. Restez branchés sur keboa.com. Bonne programme. Bye bye. Kitoko trop.